Merci Lingomba. Naza okobenga nga Eder, okobenga benga mpe papa Michel, naza na le même kombo neti papa na biso awa. Nawuti mosika, bokoyoka yango na lingala na ngai. Nawuti Allemagne, nabima awa na Angola, wuta nazalaki 4 ans. Sikoyo naza deja na 29 ans, nazongi awa mpona komona mboka ndenge ezali. Nazali tokuish te, kasi nazali messenger. Messenger biso tobenga bango mpe ba angelos, bino bobenga bango ba ange obe ba prophète oyo basalaka na kati ya moto. Ezali biso oyo Nzambe apanza na mokili mobimba mpona koteya maloba oyo ewuti na likolo. Sikoyo namemeli bino eloko moko Nzambe alakisaki ngai lobi, oyo biso tokolanda lelo. Nakokata yango moke mpona namoni fo nasala lisusu mosala mosusu awa oyo Nzambe alakisi ngai. Ndenge biso tozalaka batokwiste, ngai nakoutilize parfum mpona eza yango mabe te. Biso toutilize yango neti bakimbangiste bautilizaka mai ya kamba. Tokende nanu na prière avant na banda. Okoki kosala na Biblia. Obanda koyede yo, tokoki na yo kotelema awa. Akoki na yo kotelema. Vamos orar em português. Pai nosso que está no céu, santificado seja teu nome. Venha seu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos dos males. Põe seu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. A Deus esteja conosco desse dia aqui. O tema de hoje vamos encontrar no 1 Timóteo 6:10. Teme na biso to message na biso ya lelo tokokuta yango na mokanda ya première livre ya liboso ya première Timothée Timothée. Verset 6, chapitre 6. Chapitre 6. 6, 10. Chapitre 6, verset 10. Pamba te mabe nyonso ewutaka na lokoso ya mbongo. Likolo na yango bato mosusu babungisaki bondimi mpe bamiyokisaki pasi mingi. Esse aqui é o tema de hoje. É um tema, ezali thème moko bato ebele balingaka koyoka yango mpenza te. Ezali eloko moko mpenza. Ok. Eu vou falar no português. Moto ya koloba portugais bonga na koloba na lingala. Ok. É um tema que muitas pessoas não gostam de escutar. Eza temi moko bato mingi balingaka koyoka yango mpenza te. Mas é uma coisa que está acontecendo aqui em Angola e no todo parte do mundo. Eza likambo moko ezali kosalema awa na Angola mpe na mokili mobimba. Dinheiro é problema de todas as coisas nesse mundo. Mbongo ezali likambo eloko ezali komema probleme na mokili mobimba na oyo tozali. O pai está deixando a mulher por causa de dinheiro, a mulher está deixando o pai. Papa azali kotika mwasi mpo na mbongo mpe mwasi azali kotika papa mpo na Outras mbongo. pessoas da família estão começando a fazer luta por causa do seu dinheiro, todas as coisas estão faltando. Bafami bazali kobunda mpo na mbongo mpe mpo na kozangela biloko mosusu. O governo está roubando, o trabalhador está roubando. Bagouverneur mpe bato mosusu ya misala bazali mpe koyiba mbambongo. Então, esse aqui é o tema que eu trazer. Vamos entrar mesmo lá dentro mesmo para nós entender coisa que Deus quer nos falar no dia de hoje. Oyo yango temi tokolobela mpe tokokɔta na mozindo mpenza mpona toyeba nini oyo Nzambe alingi kolobela biso na mokolo ya lelo. Segundo Timóteo 3, 12 até 13. Deuxième Timothée na chapitre nango 12 verset 13. Chapitre 3. Chapitre 3 verset 12 à 13. Soki tokangi mitema, biso na ye tokozala na bokonzi. Soki toboyi ye mpe akoboya biso. Soki tokangami na maloba na ye te, ye akangamaka kaka na yango, pamba te akoki te koboya maloba na ye moko. Não? Perdoa. 12. Baoyo nyonso balingi komipesa mobimba na Kristo Yesu bakonyokwama, kasi bato ya masumu mpe ya lokuta, mabe na bango ekoma mingi koleka. Bakozala kokosa bato, nzokande bazali komikosa bango moko. E também todos os que piamente querem viver em Cristo Jesus padecerão perseguições, mas os homens maus e ignoradores irão de mal para pior, enganando e sendo enganados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estamos falando muito bem que as pessoas de Cristo, eles têm que sofrer. Maloba na Nzambe ezali clair koloba na biso ete baoyo nyonso bazali kokangama na Yesu esengeli bamona pasi. Mas as pessoas de Cristo ainda não sabem isso, que eles têm que mesmo sofrer. Kasi baoyo bazali bana na Nzambe bayebi nanu te ke esengeli biso toleka na bapasi. Et pour isso, vou pular directamente no Pedro. Yango wana mpe nakoloba maloba oyo ezali na mokanda ya Pierre. 4, 15 até 19. Hein? 1 Pierre chapitre 4, 15 à 19. Na otanga na lingala. Bokeba mpo moto moko te na kati na bino azwa etumbu mpo asali makambo ya mabe lokola koboma moto, koyiba biloko to kokota na makambo oyo etali yo te. Nzokande soki moto amoni mpasi mpo ozali mokristo, ayoka soni te, kasi apesa Nzambe merci, mpo nkombo wana mokristo ezala nkombo ya lokumu. Ntango ekoki mpo Nzambe abanda kokata makambo ya bato. Akosambisa liboso bato na ye. Bongo soki biso tosambi liboso bato oyo baboyi kondima sango malamu ya Nzambe, bakosuka ndenge nini? Soki bato ya malamu babiki na pasi penza, ekozala ndenge nini mpo na bato ya mabe mpe ya masumu? Que nenhum de vós padeça como homicida, ou ladrão, ou malfeitor, ou como os que entremetem em negócios alheios. Mas se padecem com Cristo, não se envergonhem, antes glorifiquem a Deus nesta parte, porque já é tempo que começa o julgamento pela casa de Deus. E o primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que não obedecem o Evangelho de Deus? E se o justo discipline e salve, onde aparecerá o ímpio e o pecador? Portanto, também os que padecem segundo a vontade de Deus encomendam-lhe a sua alma como ao fiel Criador, fazendo o bem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nosso Pai, nosso Deus, está nos falando muito bem que nós temos que sofrer. Maloba na Nzambe mpe Nzambe na biso azali clair koloba na biso na maloba na ye ete esengeli biso tomona pasi. Porque nossos avós não tinham obedecido a palavra dele. Po ete bakoko na biso oyo baleka batosaki te maloba na ye. Nós caímos. Biso mpe tokweyaki. Os nações subiram. Mpe banation mosusu emataki. E agora nós temos que esperar até que nosso tempo vai vir. Bongo biso na ntango na biso esengeli tozela ti ntango na biso ekokoka. É por isso esse povo está sofrendo e vai sofrer mais. Yango wana tozali komona ete peuple oyo ezali kosouffrir mpe souffrance ekoya lisusu. Todo mundo vai sofrer. Bato nyonso bakomona pasi oyo. Até quando? guerra de Josafat vai começar. Ti ntango guerre ya Josafat ekobanda. E ali vocês vão saber se vocês são quem. Bipai wana nde moto tokoyeba soki tozali banani. E ali vocês vão saber se Deus é quem. Bipai wana nde tokoyeba Nzambe azali Ele nani. é justo com todas as coisas que ele faz. Ye azali juste na makambo nyonso ye asalaka. Naquele tempo ali, ele estava falando, nossos pais não se juntam com as pessoas e lutam com todas as nações. Na ntango wana ye banda koloba epai ya bapapa na biso ete bosangana te na bato oyo mpe bobundisa banation mosusu. Nossos pais estavam mantendo mulheres deles e depois também receberam aqueles deuses deles. Bongo bapapa na biso babandaki kobala basi ya bapaya mpe babandaki kozwa banzambe ya basi wana bapaya kokomisa yango banzambe na bango. Yeah. E é aqui nós que nós estamos agora, é por isso que nós estamos sofrendo de dia de hoje. Bipai wapi yango ewuteli souffrance oyo ezali konyokola biso na mokolo ya lelo. Nós vamos imaginar segundo Timóteo Tozongi na mokanda ya ba 2 Timote 3, 1 até 5. Na chapitre nango 3 verset nango 1 ti na 5. Vou ler. Na lingala balobi boye: yebaka makambo oyo, mikolo ya suka ekozala mikolo ya pasi, pamba te bato bakoma komilinga bobele bango moko, bakozala na lokoso ya mbongo, lofundu mpe lolendo, bakozala kotiola Nzambe mpe kozanga botosi na biloko ya bosanto, bakobanda kondimela baboti na bango te, bakozala koboya kopesa merci na bato oyo basalaka bango malamu, bakokoma bato ya nko, bakoyokela bato mawa te, bakokosela baninga makambo, bakotomboka mpe bakongala, bakoyina makambo ya malamu, bakoteka bandeko na bango, bakosilika noki mpe bakofimba na lofundu, bakobanda kokangama bobele na bisengo ya mokili, kasi na Nzambe te, bakomilakisa lokola bato ya Nzambe, kasi bakondima nguya na ye te. Zala mosika na bato ya ndenge wana. Amen. Amen. Sabem, porém, isto, que nos últimos dias sobrevirão tempos trabalhosos, porque haverá homens amantes de si mesmos, haveremos presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes a pai e mães, ingratos, profanos, sem afetos naturais, irreconciliáveis, caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amores para com os bons, traidores, obstinados, orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigos de Deus, tendo aparência de piedade, mas cegando a eficácia dele. Destas afasta-te. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É isso que está acontecendo agora. Yango wana makambo ezali kosalema na ntango oyo. E vai ficar mais pior porque não tem mais dinheiro. Yango ekobakisama po ete mbongo ezali lisusu te. Deus quer julgar esse mundo. Nzambe alingi kojuger mokili oyo. E Ele está já escolhendo. Mpe azali deja kopona. Nós sabemos que é só uma pessoa que pode nos ajudar, é o Cristo. Toyebi ete mutu moko kaka akoki kosunga biso ezali Kristo. Então é já ali que tem o problema, porque muitas pessoas vão se esconder também atrás daquele nome. Bongo bisika wana yango moto ezali komema problème po ete bato mingi bazali kobombama na nkombo na Kristo. Porque todas as coisas que está escrito aqui nesse verso aqui, não gostar das pessoas, traidores, pessoas que estão mentir, tudo está acontecendo dia e noite nos nossos meios. Po te makambo oyo tozuti kotanga na mokanda oyo, kokosa, koyiba bamininga, kosala bamininga mabe, yango wana makambo oyo ezali kosalema. É por isso no versículo 5 é muito importante, estão se mostrando tipo homem de Deus, mas não são. Bongo na verset 5 ezali koloba na biso ete tozali komilakisa, bazali komilakisa lokola bana na Nzambe, kasi baza bana na Nzambe te. Mas eu vou vos mostrar mesmo que a Bíblia é mesmo a palavra de Deus. Que Kasi ngai nakolakisa bino awa ete ke Bible ezali mpenza maloba na Nzambe. E vou vos mostrar aqui que Deus tem força. Mpe Mpe nakolakisa lisusu ete Nzambe azali mpenza makasi. Primeiro tem que mano entender a palavra que eu levei. Mais liboso esengeli nanu to comprendre maloba na Nzambe ezali koteya. Vamos ir agora no Jacobos e Tiago. Tiago, yeah. No Tiago. Tokotanga na mokanda ya 1, Jacob. 14 até 15. Tiago chapitre 1 verset 14 à 15. E vocês vão entender o que é que está começando a nos levar para nós hoje entrar no Quimbandeiro, para nós ir na praça comprar feitiço, para nós fazer boas coisas que aqui até não quero bom mesmo entrar lá dentro. Mas as pessoas fazem isso e vão na igreja, estão impedindo Deus para nos ajudar. Bongo tokomona ete nini yango ezali komema biso tokɔta na banganga mpe tokɔta mpe tosala makambo mosusu oyo nga kutu nalingi koloba te na kati na Vamos falar, muitas pessoas fazem isso. Amigo tira amiga para ir fazer, pai tira filho, a mãe tira os filhos. Vamos, oh, estamos precisando de comida, estamos precisando de umas coisas, nem como ir pegar. Mas depois vão e voltar mais na casa de Deus e estão em rezar. É a coisa que eu estou falando aqui, acontece aqui, todos os lados aqui, nesse país aqui mesmo de Deus. Bongo tokomona ete bakamaradi, kamarade ya mobali azwi kamarade ya mwasi, kamarade ya mwasi akezwa kamarade ya mobali, bakei mpe babandi kosala makambo oyo ebele tozali komona ezali kosalema na mokili oyo ya Nzambe. Aqui está escrito, Jacques 1, 14, 15, 15. Tiago 1, 14 à 15. Ezali baposa ya bato nde ememaka bango. Yango moto ekosaka bango mpe etindaka bango basala mabe. Soki moto alandi baposa wana, yango ebimisaka masumu, mpe soki masumu ekomi mingi, ememaka liwa. Amen. Amen. Mas cada um é tentado quando atraído e enganado pela sua própria consciência. Depois, havendo a consciência concebido, dá à luz o pecado. E o pecado, sendo consumado, gera a morte. Palavra do Senhor. Graças a Eu Deus. penso que todas as pessoas entenderam isso. Amen. Naza sûr que biso nyonso na kati na oyo sika to comprendre maloba oyo. Nós todos queremos coisa, é normal, nós somos carnalmente. Toyebi ete biso nyonso tolingaka makambo ebele po ete toza na nzoto ya bomoto. Precisamos muitas coisas. Toza na posa ya biloko ebele. Mas é o coração que manda. Kasi motema nde moto atindaka. E quando nós temos uma coisa que Deus ainda não preparou para nós, Tango tozali na posa ya eloko moko Nzambe nanu a prepare mpo na biso te. Vamos falar todas as pessoas andam a mudar cara dele. Tango biso tozali na posa ya eloko moko Nzambe nanu a prepare mpo na biso te, mutu nyonso achangeaka elongi na ye. E como é dia de mamãe, estou gostando mesmo de falar mesmo que todas as pessoas costumam mudar a cara deles. Lokola ezali jour ya intercession, nga nalingi mpenza nalobela ete bato mingi mpenza bachangeaka elongi na bango. 1 Timothée 6, versículo 9. Na 1 Timothée chapitre 6, verset 9. Balobi boye. Kasi ba oyo baluka kozala na mbongo mingi bakweyaka na motambo mpona baposa na bango ya bozoba mpe ya mabe oyo ebebisaka bato mpe ebongisaka bango. Mas os que querem ser ricos caem à tentação e em laços, e há muitas consciências loucas e nocivas que submergem o homem na perdição e ruína. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus é justo. Nzambe azali mpenza juste. Esse sofrimento que nós estamos passando agora Bapasi oyo tozali kolekisa sikoyo não vai ser nada, porque nós vamos receber mais. Mas nós temos como passar esse sofrimento, pois nós temos como fechar nossos corações. Mapasi oyo tozali kolekisa lelo eza nango pamba mpo ete biso tokozwa malamu koleka bapasi oyo tozali komona lelo. Nós podemos ler isso no Revelação 13, versículo 10. Tokoki kotanga yango na Revelation to Apocalypse na chapitre nango 13 verset 10. Balobi boye, Oyo atangama kokangama, bokokanga ye, oyo atangama kokufa na mbeli, akokufa na mbeli. Yango wana esengeli bato ya bosanto bakanga mitema mpe bazala na bondimi. Diz o seguinte: Se alguém leva em cativeiro irá. Se alguém matar a espada, necessário é que a espada seja morta. Aqui está a consciência e a fé dos santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Faut bokanga motema tina ntango ya suka. Porque até agora as pessoas não estão a saber se eles são quem. O espírito que vocês têm é uma coisa muito valor para Deus. Não podem deitar isso só assim. Esengeli biso tozala firme, tokanga motema, mpo ete molimo oyo biso tozali na yango ezali molimo ya Nzambe, mpe tokoki kobwaka yango kaka bongo te. Nós não vamos ler, mas vamos falar no Revelação 12, 9. Está escrito que o diabo é aquele, é o traidor. E ele traiu todo mundo. Tokotanga yango te, kasi ezali na mokanda ya Apocalypse 9 verset 12, ezali koloba na biso ete Satana azali 12, 9. 12, 9. Apocalypse chapitre 12 na verset nango 9 ezali koloba na biso ete diable ezali mutu oyo akenda kotrahir biso. Agora vamos ler uma coisa que é importante no Lucas 12, 20. Tokotanga eloko moko ezali malamu mpenza na mokanda ya Luc chapitre 12. Porque as pessoas estão a pensar que isso não está escrito na Bíblia, coisa que eles costumam fazer. Po ete mingi bazali kokanisa ete makambo basalaka ekomama na Bible te. Quando eles não estão conseguindo mais, depois isso que acontece com eles. Ntango bango baza kosala makambo mpe bazali kokoka lisusu te, makambo oyo yango esalemaka mpa na bango. Versículo 20 elobi boye: Kasi Nzambe alobi na ye, yo ozanga mayele, okokufa na butu ya lelo, bongo biloko nyonso oyo obombi ekokala na nani? 12, 20. Luca 12, 20. Diz o seguinte: Mas Deus lhe disse: Logo esta noite te pedirão a tua alma, e que tens preparado para quem será? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eles vão no quimbandeiro sem saber o que que eles estão fazendo. Bango bakendaka na banganga kokota bandako ya banganga, kasi bayebi te nini oyo bango bazali kosala. Quando entram lá, estão muito bem, não tinham tempo para problema. Aquele nganga tá ri muito. Ntango bango bakendaki koluka banganga, bazalaki na bango mpenza très bien, bazalaki na baproblème te, bazali kokota kosolola na nganga, nganga mpe azali koseka bango mpenza mingi. É verdade, o nganga sabe uma coisa que eles não sabem. Nganga ya solo mpenza ayebi likambo moko oyo bango bayebi te. Que eles são filhos de Deus. Ke bango bazali bana na Nzambe mpenza. E eles têm que sofrer. Esengeli bango bamona pasi. Então, ele vai lhes dar um pouco, mas vai tirar tudo. Ye akopesa bango ndambo moko ya moke, kasi ebele mpenza kolongola yango. É por isso aqui em Lucas 12, 20 tá falando, Ubu! Yango na Liki 12, 20 ezali koloba na biso ete zoba. Estás a fazer aqui que não sabes que tudo que é tua vão tirar. Ozokende kosala nini kuna, oyebi te ke nyonso oyo ya bolamu ezali ya yo, bakolongola yango. E quem que vai pagar com o sangue dele coisa que você oferecer? Bongo na makambo oyo yo ozali kopesa, ozali kosala, nani akofuta yango na makila na ye? Não é fácil de tirar um feiticeiro ou uma pessoa que foi vender mãe e todas aquelas coisas ali para voltar mais na casa de Deus. Eza facile te kokende kolongola mutu moko akomi ndoki, ateki mama to ateki ndeko, ateki ndeko moko songolo mpo nazonga lisusu na ndako na Nzambe. Nós podemos ver que aquelas pessoas ali sempre têm um sinal também no corpo deles. Tokoki komona ke ete bato ya lolenge wana baza kaka baza pe na elembo moko na kati na nzoto na bango. 1 Timóteo 4, 1 até 2. 1 Timothée chapitre 4 na verset nango 1 à 2. Balobi boye, Molimo ya Nzambe alobaki polele boye na baprofete mosusu, Na mikolo ya suka, bato mosusu bakotika bondimi na bango. Bakobanda kolanda bato ya lokuta mpe mateya ya milimo mabe. Baoyo bakolanda mateya ya ndenge wana ya lokuta mpe ya mayele mabe bakobunga nzela. Bato ya mateya ya ndenge wana, makanisi ya se ya motema na bango ekozika lokola ebende bazikisi na moto. Mas o Espírito expressamente diz que nos últimos tempos apostatarão alguns da fé, dando ouvidos ao espírito enganador e às doutrinas de demônios, pela hipocrisia de homens e falam mentiras, sendo cauterizados a sua própria consciência. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nós entendemos, né? Amém. Tá bom. Mas Deus é justo e Ele não deixa nenhum de nós cair. Nzambe azali juste mpenza mpe atikaka te ata moko na biso akweya na masumu. Outras pessoas costumam nos procurar mal. Bato mingi balukaka biso na banzela ya mabe. Quem tem um filho estava a começar a brincar com o brinquedo. Nani oyo aza na mwana na ye azokosakana na eloko moko na jouet moko? Desculpa, vamos começar de novo. Quem tem um miúdo estava a brincar com um pau. Zalaki na mwana moko abanda kosakana na nzete moko. Tá brincar, tá brincar tipo um avião, tá fazer subir isso assim. Azali kosakana na nzete wana, azosakana kokitisa komatisa yango lokola avion. Tiraram mais um outro miúdo e meteram de lado, mas com os brinquedos eletrônicos e todas aquelas coisas ali. Bongo bazwaki lisusu mwana moko batiaki ye pembeni na ye, ye mpe abanda kosakana na bajoue na ye mosusu électronique. Basta ele ver aquele filho tá brincando só com um pau, tá falando. Aquele tem muita alegria, assim, porque tá rindo toda hora. Ntango ye amoni mwana wana azali kosakana na nzete na ye, amoni ye azalaki na esengo ya makasi, abandi kotuna mpo na nini mwana wana aza na esengo ebele boye mpe azali koseka ntango nyonso. Até quando deixou brinquedo dele, Ti atikaki bajoue na ye. E foi falando aquele ali que tem pau, me dá teu pau. Akendaki mpo oyo azalaki na nzete, alobi na ye ete pesanga nzete na yo. O outro falou, não vou te dar meu pau. Mwana wana azalaki na nzete, alobi ete nakopesa yo nzete na nga te. Lhe deu um soco na cara. Abeti mwana wana likofi. O outro fugiu e lhe tirou pau. Mwana azalaki na nzete akimi mpe wana azwi nzete na ye. E ele sozinho começou de brincar com aquele pau. Ye mpe akomaki kosakana na nzete wana lolenge mosusu abanda kosala. Basta acabar uma hora. Ntango akokisaki une heure du temps. Falou, esse pau não quer um bom mais, esse é um pau. Alobi ete nzete nalingi yango lisusu te, eza nango kaka nzete. Começou a se perguntar como é aquele filho ali estava brincando todo aquele jogo, aquele pau, esse é um pau. Ye abandi komituna mpo na nini ye abanda kosala baje wana nyonso abanda kosala soki eza nango kaka nzete. É verdade, ele não tinha saber que.